Ma Mission TV, le miroir du monde. Wenze esunga ngai yango banda 72 lelo naa na mbula boni na wenze oyo kaka bongo lelo wenze oyo batia station na ndenge nini? Balobi batongela bino na terrain nzizi nde wenze ekoma. Hey! Mobutu atika wenze oyo tokoki kotika yango soki moke te. Ezali zando ya marché hyper epesaka mbongo mikolo nyonso na kesi ya leta ntongo midi pokwa. Likambo nini mabe biso osali balopango bato ezali ebele baluki esika na bango bana mbongo bakei kosomba. Biso toza na nzete ekauka esika Mobutu atika biso esika mpe tokovanda wana mpe suka liwa na biso esika mpe Mobutu atika biso awa ye. Bakoki koboma nga ata mokolo. Tomboka eza mbuma oyo mwana masina nyonso alia. Biso toza bana masina, biso nde tolia tomboka. Omoni mutu na nga, mama na nga aboti nga awa, tokoeli awa, bamama bakufi toteka awa. Oyo aye alongola wenze osango asomba akoka te, bongo ye nde nani? Ntango bato ya basango oyo basalaka demarche mpo baboma wenze oyo basombaka yango, eske batonga awa? Akotonga te, et ça vienne que pourra. Voilà la suite. Boteka nde parlement, boteka parlement, misala eza te, boteka parlement, wenze yango ezobikisa biso. Parlement kuna eloko bozosala eza te. Ma Mission TV, le miroir du monde. Awa toza na wenze ya Kulumba, toza na avenue Kulumba, croisement avenue Pelende na avenue Kulumba. Wenze moso okoti na droite, wenze mo eza wana. Mais Kimbuta na gouvernement na ye ntango bazalaki bayebaki deja lisolo ya wenze oyo. Wenze deja etekama, bato balela yango deja mbongo, ça fait des années, mpo baya kotia station ya essence yango nde bulu eke lelo toye mpo tobeta lisolo, toyeba na bamama bateka to bateki te. Soki bateki, avis na bango eza nini? Mama, boni? Mbote papa. Boni sante? Sante ya kitoko. Wenze balingi batia station nde bobengi biso, avis na bino eza nini? Biso papa tokoti na wenze bana mike, nga nakota na wenze na 72, naboti bana na nga awa, bana baboti. Wenze esunga ngai yango banda 72 lelo naa na mbula boni na wenze oyo kaka bongo lelo wenze oyo batia station na ndenge nini? Balobi batongela bino na terrain nzizi nde wenze ekoma. Terrain nzizi eza mapango ya bato, toboyi wenze na biso yango banda bomwana, toboti bana kaka awa. Baluka mapango ya bato bateka, basomba mapango ya bato batia pompe essence na wenze oyo te, ekosimba te ata moke, ekosimba te papa. Sikoyo soki l'État décide, toboyi te, tovotaki bango mpo na biso. Toza na babourgmestre, toza na badepute babimi ebele, meme ministre abimi na mboka awa na masina na biso. Soki lelo balobi l'État décide, bongo baoyo tovotaki bakoki kolobela biso te? Bo tovotaki misala na bango bakoki kolobela biso? Toza na esika ya kokende te. Wenze na biso yango, tozali banatif ya Masina, tobotama awa, totekaka kaka, bana na biso toboti bango kaka awa, tokokende epai te. Mama, soki bakonzi badeside, bokose soumettre nango te? Tokolinga yango te soki moke, mpo oyo eza marché Iber. Mobutu atika wenze oyo, tokoki kotika yango soki moke te. Ezali zando ya marché Iber epesaka mbongo mikolo nyonso na kesi ya leta ntongo midi pokwa. Likambo nini mabe biso osali? Balopango bato ezali ebele, baluki esika na bango bana mbongo bakei kosomba, baluka place batia biso. Bango batiki biso belaki mbamba, tobengaka yango nzete ekauka, bato mpe bakɔtaka te. Nzete ekauka, bato bayaka te. Sikoyo bokokende wapi? Bango na mbongo na bango, bango bazwaki, etali mbongo na bango, etali biso te. Biso toza na nzete ekauka esika Mobutu atika biso esika mpe tokovanda wana mpe suka liwa na biso esika mpe Mobutu atika biso awa ye. Bazongisa mbongo. Bazongisa mbongo wana, aliaki mbongo, etali papa, yo oliaki mbongo ndeta. Nazwa yo papa. Mama, mwa ide moke ezali? Papa, mpo na biso tolobi boye, omoni wenze oyo biso tobandi banda bana mike, tolie tomboka na wenze oyo. Bakoki koboma nga ata mokolo. Tomboka eza mbuma oyo mwana masina nyonso alia. Biso toza bana masina, biso nde tolia tomboka, toyebi ndenge masina ebanda. Lelo bakoki kolonga biso, batinda biso wapi? Liberté basala yango, bakotisa bato na bango kuna. Baoyo baliaki mbongo bazongisa mbongo ya bato, batika biso tobokola bana na biso. Wenze ata naza na 5000 na koteka na kolesa bana, bakotinda biso wapi? Mbongo ya bato bazongisa, bazongisa. Ok, bazongisa. Tozozwa. Malembe, mama. Naza papa filme nga bien bamona nga na TV. Eh, filme nga bien papa. Ah boyoka ko. Omoni mutu na nga. Mama na nga aboti nga. Tokoeli awa. Bamama bakufi toteka awa. Oyo aya longola wenze sango asomba akoka te. Bongo ye nde nani? Aya koto tomona. Bien, yaka boye. Mbuta. Mbuta, esa eloko te. Euh, ozalaki na marché de la liberté, mais politiquement, ba injecta yo nde ba injecta yo. Wenze oyo, nungu nungu eza ke balingi bateka wenze. Nungu nungu mpenza ebandi kala depuis Kimbuta. Balingi batia station d'essence. Bien, merci beaucoup na motuna na yo. Eh, nakoloba que ezali très regrettable soki cadre moko alobi wenze oyo ekufa mpo batya station. Ngai nakokende ba discours mingi te. Bamama oyo nyonso baza ko oyo baza koteka awa, ntango bokotya station mpo botya bango wapi? Balobi batya bango na terrain nzizi. D'accord. Na bandi liboso nanu na marché ya liberté, bamama oyo baza koteka kuna bobengana bango, botya ba magasin, place ya koteka eza te. Na nzinzi ezali balabala Masina mobimba oyo bosilisa koteka, esika bana mike bakoki kobeta bale eza te. Ya misato nazoya, ya misato lelo naza koatteindre 62 ans, né et grandi à Masina. Tango ba bato ya basango oyo basalaka démarche mpo baboma wenze oyo basombaka yango, est-ce que batonga? Batonga te. Donc marché oyo eza ko appartenir na bana Masina mpe ekotika na bana Masina. Oyo akosala erreur abebisi mbongo na ye, ayeba te awa akotonga te, et ça devient que pourra. Voilà la suite. La, la, Noko, euh, okobakisa nini? Tozobakisa ndeko Paul, tozoyebisa baoyo bale mbongo ya marché oyo batika biso. Ndenge omoni biso boye, tobotami awa, tokoli, totangi classe na mbongo ya wenze oyo. Bamama na biso bazoteka awa, tozokende kaka tozotanga na mbongo oyo. Bameka mingi koteka wenze oyo, bakoka te. Yango tolobi ke ndeke tozobanda koloba lelo boye, tozomobilize bana Masina nyonso. Donc ndenge toza awa, tozomobilize bana Masina, eloko moko ekomeka awa te. Banda chef de l'État ntango akoya koinaugurer mpo na ye, tokotelemela ye mpe tokoyebisa bavérité. Non et non, awa akoki kosimba te mpo na koteka wenze oyo. Donc toza déjà mobilisé, toboyi, toza na besoin station te. Te koporte eloko te. Bamama oyo bazofutela bana minerval, bazolesa bana bamosusu baa baveve awa na mbongo ya wenze oyo. Donc marché eza na avantage koleka station wana, mposa station te. Papa, bale batiela bino station comme batieli bino macadam na avenue Kulumba. Station wana na Masina awa, talaka kuna. Na Masina awa, banda Fakwingi, banda Yamvu, wenze oyo eza wenze ya kala. Parti mosusu Pelendi nano akufi te, bateka. Soki bango baza na posa ke basala pompe essence, baya, nga naza commissionnaire, natekela bango place bakotia pompe essence. Baya, natekela bango place batia pompe essence. Numero na ngai ya pareil 085 38 24 302. Baya, nga commissionnaire naza na place ya monene. Bamama bazokovivre awa, misala ekufa, mikolo nyonso kaka kocoiffer bato, kocoiffer. Mboka yango ekobonga ndenge nini? Eske mboka bakobongisa yango na koteka wenze? Makambo wana eza te na Masina. Soki basali bongo, boteka nde parlement, boteka parlement. Misala eza te, boteka parlement. Wenze yango ezobikisa biso. Parlement kuna eloko bozosala eza te. Boteka nde parlement, ekufa, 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 ekufa. Eloko ezosala kuna eza. Lisolo ya wenze eza nanu intérêt communautaire, mais nakosenga kaka na ministre provincial ya Masina Jean Ngoi na badéputé mosusu baprovinciaux misato oyo ya Masina, soki bobandi badémarche, c'est bien. Mai eninganaka pamba te. Basango basomba, esimba te. Individu asomba na ntango ya, hein? Mais epesa bolu eki. Mondire balingi ba ba exécuter kala te. Donc ba mama bana ba droit na bango. Mobutu ateka te bongo bino boye lobi lobi awa. Mama lobi boni. Bon merci papa ngai nasepeli mingi ndenge okiti awa awa biso bana Tshangu. Ngai mama na biso alobaka boye place oyo ezalaka ntango wana papa Loso azalaka azalaka na brukumese awa na commune ya Masina eh, commissaire de zone na kala babandaki koteka na se babandi koteka wenze oyo na se balongoli bango na se papa loso amemi bango na prince na prince baoteka na terrain na terrain ntango ezalaki ezalaki nango kaka ndenge wana babandi koteka wana na se esika stade municipal ezali bamama babandi koteka wana papa loso aye kozwa su bamama na biso aye kozongisa bango awa na kulumba alakisi bango place lelo bakomi kosala ekomi bamesa ekomi boye na miniti oyo bamama na biso bafanda na ndako bamisusu bakufa na batata na biso bamisusu bazali biso bana toremplaça bango na place na bango tozali mpe na mabota na biso tozali kotangisa tokotia bango place nini soki bango baliaki mbongo ya bato bakende kozongisa mbongo ya bato biso tokolonga place oyo te ezali mabele ya ntango bamama na biso moto babanda na batata na biso batikeli biso bango mpe baza kokontinue biso tokotika place oyo te soki bango baliaki bambongo na bango bazongisa zanda monene batekaka yango bazongisela motu wana mbongo na ye oyo biso mpe ndenge bateki yango baluka bazongisa mbongo e baluka bana ntango na makambo te tokotambola mama administrateur ya wenze oyeyo bien que awumeli ye te moto abanda wenze bato babanda bazali me ye nde aza sikoyo bibike soki bateki baye kotyela bino station awa yo okomi chômeur merci papa na parole opesi ngai eh, nakokoma chômeur te wenze nakokoma chômeur nde nini ngai naza fonctionnaire ya l'état mais souci ekozala mpo na bamama oyo bapauvre mama oyo depuis 1973 eh, depuis 1973 bango baza na bambongo te okende somba bamesa ba, ba, ba kuna ya liberté oyo batekaka soki ba 500 dollars soki ba 300 dollars mbongo yango mpe gouvernement bénéficiaka nango te ya marché de la liberté bon oyo wana ngai nakokota oyo wana ngai nakokota yango te ngai nazokota nde eh, nini problème oyo etali wenze na ngai hein? mesa awa basombaka na 30 000 francs congolais mesa awa mwa bafond ya mike mike baza nango ya ba 50 000 ba 100 000 akokata 30 000 francs asombi mesa bongo baoyo bakokende kuna o 1 mètre bakata so 1 mètre boye zando ya monene 2 mètre boye ekosimba te wenze oyo depuis 1973 ti tokomi na moi ya lelo boye ekokufa ndenge nini kalembelembe ekufi te bongo kulumba oyo oyo eza kozwa ampleur place oyo boulevard basali ya kimbuta ekufa na ndenge nini ebanda ndenge nini baluka bisika mosusu soki bakosomba bamapangu soki wapi batya me mpo na wenze esimba te papa esimba te esimba te esimba te papa esimba te sango alo sango alingaki kotya couvent ya basœur awa sango oyo ya katolike alingaki kotya couvent ya mama ya boboto alingaki kotya couvent ya basœur atali bamama e eh, sango biso toza bandimi esimba ye te ebongo kaka station ebongo kaka station papa ebele be station etondi awa merci beaucoup na bandi eh, tokomi na suka préoccupation préoccupation ya bamama oyo ezali eh, intérêt communautaire alors tokosenga na bino bato boteki boteki mapango ya leta na gombe boteki boteki bolia mbongo bonginda bobonga me bongo oyo bamama bato oyo baotangisa bana bazo donc vraiment tokosenga na bino euh, bakonzi oyo bozoboya buzoba oyo bosanzisa bango mbongo baliaki deja mpo batya station wenze etekama kala soki molamuka kino bazwaka koclotire yango nde omoni bamama balobi toya bino bato bobimi badepute na masina botelema bokoma mikanda bamama baza nsima na bino mpo ete non base retrouve na badroit na bango soki bateki wenze oyo ya bulueki liloba suka nalobi yango oyo esengeli kutu na place ya kolongola biso na wenze batongela biso beton c'est bon ezali marché urbain et d'ailleurs marché ya, ya hindu yo olia mbongo ya marché wana marché ekotongama bawesi esili te oyo donc bolia ya mbongo tokutani merci Ma Mission TV, le miroir du monde.